Batata, bamama, tobe prepare, toyibi te, pamba te Nzambe akosaka na ye te. Tozali kokende, tomibongisa, tomibongisa. Na ntina nini? Ntina ezali, tozali kokende. Ndenge tokolobaka ete solo ekotikala bele solo, elokuta ekotikala bele lokuta. Tozala bana na bolingo, ntina na bolingo bosi boyibi yango. Soko ozali na bolingo na moninga, okosala ye mabe te. Moto nyonso tu azali na bolingo akosala moto mosusu mabe te, pamba te amitii esika ya moto wana. Yango wana Nzambe alobi ete, Linga moninga na yo lokola omilingaka, pamba te yo ozali komona ye. Ndenge nini okoloba nde nalingi Nzambe, olingi moninga te? Likambo yango ezali moke, kasi ezali likambo monene. Bato oyo bayekolaka obie basi bayekoli bele likambo moke wana akoki kosala bapage na bapage. Linga moninga na yo ndinga ndenge yo okomilingelaka. Nzambe apesi biso question, ndenge nini okolinga Nzambe? Ye amoni na ye te. Soki olingi moninga na yo te. Yango wana bamama na batata, bolingo totia mpenza makasi na bolingo, okotala esika tozali kokende. Bato bakodecouvrir biso, ekozala lokola kosekana. Linga moninga na yo ndenge yo moko omilingelaka. Ezali mwa mpasi, kasi Nzambe atii biso motambo. Yo okomona Nzambe te, omoni moninga na yo. Nzambe alobi ete tosala moto na lolenge na biso. Donc moto azali solo Nzambe. Donc à travers moto wana ozali komikumisa yo moko, ozali mpe kokumisa Nzambe na yo. Mais soki okoki koboma ye, okoki koyiba biloko na ye, okoki kobundisa ye, okoki koloba makambo ya lokuta na ntina na mozalani na yo, wana olakisi solo bolingo te. Tozala na bolingo, tozala bana na mibeko. Bobanga na bino te, bamama, batata na ngai, bana na biso. Kosekama ezali mingi, kotyolama mpe ezali mingi, kasi tokima kotyolama wana te, kosekama wana tobanga te, bakopesa yo raison.